Bonjour, mbote na balandi nyonso ya chaîne na biso Jekam TV kuna na YouTube na pesibino mbote mesdames et messieurs lelo tolingi tolobela pe to continuer na mateya tolobi mateya mais puisque to mesana kote ya mais tout l'ingi tout solo là les sources nabino tout développer les cambonabiso oyo to bandaki ngai nabino selon mituna et outaki na Congo na maître Morino Pinga comme j'avais promis bien aimé émission nabiso tout solo là biso tout solo là TV ezanakati ya Jekam TV Alpha Omega. Tango yo koti kuna na zele ya YouTube nde place oyo o komona oyo babengi biso to solola TV na kati na TV wana. Bien aimé toko developpe makambo to bandaki ngana bino lelo concernant pona nini ba mibali bazo kufa AVC na poto. Ngai wabino, m'appelons quand même dans le lengue single puisque a ouzali émission mususu, nazali ndekunabino, yanabino papa nabino kulut nabino, Gérard Kabeya Chovo. Bien aimé, balandi bandeko, la fois passée tout cela kinga inabino. Que ba raison oyo lelo tozali komona bandeko kokufa na nzele AVC awa na poto ezali raison moko ya liboso ezali ya infidélité puisque tozali kolobela mingi pona bandeko basi mais na basi na troisième cassette tokolobela siko bandeko mibali pona nini pe basi bakoma koloba loba na nzela okutani na moto okansi ta musa azosola na telefone ezokanda azali koloba loba ye moko makambo eleki na moto on va aussi développer cela plus tard mais lelo tozokende na kozongela moke ete tolobaki ke likambo ya infidélité ezobota souci. Souci, infidélité est comme ici la divorce. Divorce, moto, y'a combien d'attention? Tension est quoi ici, moto? Na AVC, et même est na koufa. Tout le monde, moi, mon kébilo, qu'on a la fois passée. Il y a des jours passés. Mais le bien aimé, tu nous t'en comptes à mouquer le sous kaka pour nous répondre à la bande d'écho. Et je tiens encore à vous dire très bien que, émission nangai, émission nabiso, chaîne nayo, chaîne nangai, et zéli pour la polémique te. Et zéli pour la tinete, topesa, bato, mayele, to sunga bato, pwete bazonge na barrière, oyo baninga basekta moussou lobi, le loba komiko rekrete yango. Alors, et zéli ete, tout zéli kon le bénéfice social, tout d'un coup, conseiller Bato, ndenge basenge ne kovanda, ndenge basenge ne kovanda, surtout, na mabota, pe communauté oyabiso, ndenge ni Bato, bazeli kaka, koksila, kosila, na malade moussou te mingi mingi, oye na debi ya AVC. Deuxième raison bien aimé, oye Bato mingi, lelo bazeli kokufa, ezali chômage. Okota moussou ndeko, avant de chômer tant que moulaï. Avant de chômer tant que moulaï. Chômage dit en quoi? Tant que moussou sonde quoi? Lingi moussalate. Aligne moussalate. Pour la raison, tant que moussou yakozang identité. Ou je permettrai tes potes à zo moussala. Ou bien à ça que moussalate en mingi. Nan moukanda moukwa.
a défaqué par un de Kosongolo, si ka o makambwa na izali susute, et commis un peu difficile pour te ouzo mkanda ou sa rango, ou bien ouzo assurance namba ya mouninga ou sa rango moussala, alors ndeko oyo azana identité te, ndeko oyo azana aide te, bien aimé, a koukoupe koko yepe, na maladie, na pasi, na kozanga, na mitungisi ya mboka oyo, pe na kozanga Yesu kati na bomo inaye, ndeko ya koko bela pele do akofi. Isa ni moko lisu naba, AVC oyo batrozeli kozua. Ubiye swato, abala, mukanda ezalite, musale ezalite, me, kuna nandako, ata mwa mbongo, muke, oye sengeli kavivu nango, bapimile ta mususu nandeko mwasi, moninga na ye, mwasi na ye, ta mususu zaza kuzo mwa mbongo ya bana, me aboye kope sepe ye, ye pe kuna sikawa, azangi mwaya kusala musala, basusi wana ekokupe kubomepe moto, ekokupe se maladi, maladi ekokuboma ye lobi. Wana ezali susu mwaku na ba rezon, oye batibaza kufu ba EVC au na katina mboko oyo, mboko ya ba facture. Troisième likambu, bien aimé, ezali pe lususu, bien aimé kozanga ndenga na utu koloba chomage, chômage na nenga kozanga mbongo e komisi ndeko oyo na likambo oyo. Kozanga musala, surtout ndeko oyo amesena kina ye na mwa mbongo, maboko e banda kusimba mwa mbongo, ndeko oyo azakina na ba system na biso tukuta kia na kati ya ba mboko Londres, ya ba mwanzele ya ba sheke, na ba mwanzele ya ba ndako, ba mitu, biloko yo esila, ndeko yo amesena ki kusimba mbongo fasilma, ndeko yo azaki mutu ya bakombo, ndeko yo azaki mutu moko konu na ba mizisia, ndeko yo azali mutu moko babanda ko yemba ye mingi, tel de Londres, tel boye, mwana ya Londres City, bakombo nyo swa na bien eme, mena tangu sika wa kote ya banda kujole mbongo ekawuki. Ekawuki pe asa divorsa kala. Mwasi akome pa mususu. Ye pa mususu. Ponde oyo alingana ye vi. Ndeko ayoka kaya ba konsei te. Ndeko azali mutu moko ya tia mutu bakata. Azali ndeko moko oya mesena kina mbongo, fasilite ya mbongo. Aki ya sali mwa kop na hili kosha atuati bien eme. Na ndenga ya banda kule lo azuya, lobi azuya, lobi azuya, menzele wana nyosu wane siliko kangamu. Ye ndeko ya banda kina ye kulinga kaka mbongo, me misala ya banda kulinga te. Defwa me mba ubazo sala misala azako, kumona bango bazala batu moko, bazala vi moko, ya pasi. Pisi kwa zo sala misala bazala mbongo te. Mengana zo sala musala nazala mwa mwaye na angaye. Me ba mwaye nyoswa na biene me soki esili kosila balinga mi balandi. Ya biso to solo la. Soki ba mwaye nyoswa na tu makuki nyoswa na tu esili. Ndeko oi tango mususa kukota na zele ya ba. Muyibi. Lelo ba koku kukangaye. Ba tiye na prison. Piska kende tango mususa kuyiba kelke pa. Tango kuzonga siko kule na prison biene me. Bande kobalandi. Vi ya zali susu ndenge ya mesena kite. Awa bande kubete beto mutu de kosha a droite. Awa pe na kati ya ba mboka poto. Baka belaka batu mbongo te. Basusi ya modele wana. Ba vi ya ndenge wana difisil. Tamu sa beti 5 ans, 6 ans na ina boloko. Tamu ya kubima bien eme. Bande kobalandi. Vi e change. Tamu susu na tamu ya kendeke boloko. Mama bana akangi motema titi titi esili kaka baninga na ye wana ya ndeko banda kobeta bashek wana basi ba récupérer mwasi na ye tangu ya kozonga sika wana basusi wana liba les alités vie comme très difficile moto yo tamusa kokupe kobela bien aimé akoti ndako maladi kwei na nzoto ebele lobi lobi okuta mutu anakufi.
Bien aimé, tant que vous citez, bah, quand il y a un modèle, oh, y'a boyé. Et ça, les macambo, tu veux dire qu'au monde. Et ça, macambo, tu veux dire qu'au vivre. Pourtant, bon, là, quand même, moi, poto. Tu veux qu'un rapport. Où ils écoutent la bamboka. Poto, toyebi. Ils allaient à peu près dingue, mon co. Au côté de la Belgique, on a, mouto, à outu boloko. À zongi, nandako. À coupe, déjà, nandako. Tant, moussous, place, wana, oya, bande, qui covanda. Moi, ça, c'est l'iko, kenenaye. Ou bien soit mon colonda quoi bien à moi si basé sur la collaboration à moi c'était bien aimé pour le temps à Kobima ou bien tant que ça s'est gâté par mon enganaye que bandi ma kaya posé la chasse tant à Kobima na boloko mais tant que ce pas bimi à Kominanda quoi na macambozo simbate nanda qui a moto na kat na poto awa bakoko vendre sur une semaine te. Deux jours trois jours ça s'est fait. Mais quatrième jour, mon colonda pour moi c'est au moment de mon colonda problème pour y dégager puisque tant que nous sommes d'accord, nous allons y a social, bah voisin, bah quoi que nous fondaient pour n'abattre au yo à cause de jeune à quatrième d'accord. Bah condition ya ah on a bandeau qui est très compliqué pour n'abîmer nos bateaux parce qu'on a débuté la bamboo comme musique, bamboo Afrique via pour tous les vies facilité. Na poto tango yo zangi musala. Bien aimé, oza motu na passe. Na poto tango yo zo sala musala. Oza na be ebele ya ba facture. Ozo waki. Sans qu'on se rendre compte. Na dengeni no kufuta bien aimé. Ezele singa na kingo. Na poto. Tango zali bien aimé. Motu ya kasa kasate. Ya koluka luka. D'une façon normale. Mais au lingo, la façon y a moni les bien aimés, pour que se trouver un jour toujours à Naboloko. Ou bien, bah koki le do, koka matayo, bah kangi yo bazong sur Naboko na yo. Ya on est toujours mon demingi, bah zèle kozong kone pa na biso, de komorino il faut koyo kangai malam. Ya on est toujours mon demingi, kone bazong kozong kone pa na biso ke bah refoula ki ye, c'est plus que bah remarque que, eva de naye na kat na poto, ezali malam ou te, Mouyi bien paye. Aïe bakita moussous na Paris. Bakanga kiye. Akimi. Aïe ta moussous na mboka Londres. Bakangiye. Ta moussous akimi akè na mboka moussous. Mais wane zali makambu. Iba tout sa makala. Mais si kala ba système ya kouchaka ba misati bien aimé. Makambu wane koma pensa très très compliqué. Alors siko tango siko bakangi yo. Si ko batali na kazi di sir na yo makambu nyon so antu yebima la place nyon so kenda. Moutele lo koko zonga na yon mbok, bako koko zonga na mbok kanabiso. E ba mingo ba zako si porte te. Ne lo bo yetang moussousu. O komanda ba lebi kil fo a zonga. Ba kangi e ba tambolok ba lebi a watan tozo binisa yo bala moko. Ozo zonga mbok kanabino. Tumona ba mingi ba misala made. Puisque lingen na yon kende mbok ko zonga mbok kate. Alors Kokufa, ils étaient principalement dans la EVCT, Kokufa Awa, dans le Mboka Nabiso, ils allaient dans la maladie ébélée. Mais donc on a eu tout le monde qui a eu le cas de l'AVC, ils allaient dans 30%, il y a un troisième Kokufa, il y a un autre PCO, un PCO, il y a un autre, il a développé moi, Mouke, il y a un Makambouana, ils allaient Kosalama, il y a un Bandek Oyo, ils allaient Kokufa. Mingi na mboka oya poto. To pese rezo mingi na bandeko basi na ivade na bango na kat nandako. Na bandel na bango. Yangone lobike plus tard, peut-être na troisième cassette, troisième vidéo, nde toko détaillé si ko développe si kawa. Bandeko basi pe basi ko souffrir. Du colo ya Evandeli, ya Mabepe, ya Bandeko, Mibali, Katnamboka, Poto. Tant que vous avez ça, ma cambo est bien aimé, ils ont poté moko, azo, moi, les sons. Moyoki, azo, les sons, et la mobile, et la moisi. Et surtout, j'insiste pour la tinete, ma cambo, oyo, moninga, azoa, et comme la yote. Et comme la yote, bien aimé.
ba video nyonso tozali kopesa ezali ya mateya, ezali ya ba conseil, ezali ya ba éducation, ezali ya service mon point d'intérêt ndenge ne koko que se comporter. Puisque tu dois remarquer que bizel li pe mabe ezali mingi kat na biso na incompréhension. Ezali pe kat na biso na kozanga manière ya kovanda na kati ya libala ou bien na kat na baninga. Et surtout aussi koyeba kosenga kozanga koyeba kosenga pe conseil na ba oba ba mikolo pote ba songona le kamoko songolo ozali ko traverser. Pour awa batu mingi balinga conseil te batu mingi ba yebi bango moko ba milo bakete ba yebi moi osenga conseil pa moninga zete puisque yo yebi mingi. Voilà bien aimé likambo ya mbongo Satan zo kote nango mingi na kati ya mabota. Okoma na moto akomi na mbongo oyo bazali kozwa pona bana eza so ya kosala ba projet te pona avenir pona lobi ya bana te akomi na ye kakomela masamba. Peut-être mwasi na ya debouriaka na mwa misala ya ba 2h 3h yende moto azwa charge ya kozwa mbongo ya bana. Tango mbongo wana zeleko ya na maboko. Bana mazo za matini ya kulia na ndako. Puisko, ndeko o ya zi mbongo na ya chena poche. Ya kukume na masanga. Wala lobi lobi pe lususu makambo. Eko kupe gobeba. Mwasina yepi abaye. Amoni kiba fakture eleke na ndako. Mwaya kufuta ngo ezalite. Noboko moko. Me mwa mbongo zeleko ya. Boto sila ba proje. Ezo ke lesko na zele ya masanga. Bien aimé, nous sommes les pays qui ont sa passe. Na kati ya mabota. Na kati ya famille. Tu yeba kovanda. Malam. Pe koyoka pe ba conseil. Bande koupe bo yebe pe kovanda malam. Na mabale et surtout. Koza na conversation. Koza na dialogue. Moi sina mobale. Ma ka mingi zo kwe kaka po na tinete. Na mabala mingi dialogue ezate. Dialogue ezanite. Ko swana swana eleki. Ko bunda bunda eleki. De fois motu na kwe na ye. Motu na kwe na ye. Se pa la ke mouye na zane ko profite. Wana ko kota. Ko tia. Ko fa kat na bato. Ko tia maladi kat na bato. Pwete lobi, moto abeli, moto abela, akufa. Bien-aimé, bande kobalandi, yabiso to solola. To banda ko solola. To banda ko solola, bien-aimé. To banda ko solola, pe koutounana ba conseil. Po yo yebinyon sote. De sika boye bina yo esuki musu sope akokupe ko bakisela yo na lenge ya yebi toza bato ya koyokaka esurtu koyokaka ba conseil check ezali peza motu ya minki. Balingami. Soki ozali na motuna. Okotuna kana yo. Kwete tuzali fri. Pona kope so biya. Na se ya ba video na biso. Okumana ka numero ya telephone. Eza na se. Pona kusunga yo. Ete yo benga. To solo la. Na se ya video na biso bien aimé.
okuta. Je pense, WhatsApp et Zaliwana. Donc, on coupe avec le mais on a fait le coup de yo, que senga yo bien aimé. Il faut s'abonner. S'abonner bien aimé. Na, et si quand on a monnaie rouge, on va devenir subscribe. Et ça dit, place où est-ce que yo s'abonner. Ou appuyer wana. Pour la vidéo, et banda koye da yo. Qu'on écrise ma vidéo, oh, t'es bien aimé. Qu'on écrise ma vidéo, t'es mon déco, moi, si mon bali, ou à zèle pour l'andangaï. C'est-à-dire pour n'ayo. Moi, plus ou ana. Au kouzokat na vidéo, et kousunga. Libota na yo. Ndeko, le comme sala, ou de responsable. Na moi, mbon, la ou mkeze de koya par semaine ou bien par mois. Et que sunga yo. Pour être autre indépendant. N'a qu'au dépendre. N'a tout moi, bilo, comme il y a l'état, j'allais qu'on paye sa pour la banne. Et qu'on bute ton malakat nandako. Et boti malade, et boti ma problème, problème. Et boti malade. Malade, et boti koufa. Bien aimé. N'de komo landi. Tiens, ma kambo, il a mis ça là. Longo pe na camaraderie. Na ba camarade oyo ba kopé ce conseil ya mabé. Titango oyo. Na kat na mboko poto. Ba timi ba vandi kaka muyibi malgré ba to kanga bonso bazo zong sabango pe ba muso ba kufuna ba boloko. Conseil ya mabé. Entourage ya mabé. Cheke. Ba tini ni ozo temple na bango. Vi ya mouninga aux autres temples naïe. Est-ce que vous allez vivre mon corps, madame, vous allez vivre mon corps? Na li bote naïe, n'enga vende na mouas naïe na ba naïe. Et zali madame, pote n'enga zopé exemple, wana pe modèle wana. Te. Changer. Qui maïe? Kangama nanda kuna na mouas naïe na ba naïe. Foi la ville que ni liboso. Batumi na kat na mboko ti lelo bien aimé. Bande ko balandi. Bazali ko zwa ba problème na kat na bande de kono ya bilamba. Somba ka bilamba ti. Ba facture ba problème. Les autres ko tsepe ba makambo ebele na kati. Difficulté les autres ko tsepe. Les autres ko makambo ebele na kati ya ba famille ya bato. Difficulté. Bilambepe, ils ont été les lots soko zangi mbongo ou kenonango, la banque, ou pe se bilamba pa pe son bongo. Mais ouzo wana batou les lots bien aimés, bande ko balandi. Basa ouzo difficulté, problème na, moi sto mbali na kat nanda ko likole ya bilamba, likole ya ba marque. Et surtout mdenga tourma ki boye na, 1er janvier boye, na base na poto mbali mingi, et koufi, puisque Balaxi était, puisque ma coquille qui pose na yete na mobali ou bien na moisi na yé, ndenga ba yoka na kite. Baswana, depuis Baswana depuis le premier. Du côté à Mbongo, du côté à Bilamba. Ou bien soit du côté à Kozanga, Bilamba, ba bima kite, ba kene iska mokote, ba ben kisa ki ba mokote, pou ba kende ska komi la kisa. Vanité de vanité, de batumi glélo baso kote na mabele. Bien aimé, yo moto landingai. Oto sololi na banze kusunga yo. Oto sololi na banze kuchange makambo ebele katna libota na yo. Na pesi mbote. Na balani nangai. Na pesi mbote. Na kavisi yo vokune na Kishasa. Na pesi mbote nangai. La frère Emile qui t'a dit na Diobourg, votre certaine ville. La personne qui t'a dit Martin, qui na Diobourg. La personne qui t'a dit de Soussou. La Stani, pasteur Stani, qui na Angola.
Nzambe abatele biso. Nzambe apese biso mayele. Nzambe asunga yo. O changer comportement. O lukomu sala. O sala. Longo na chômage. Nzambe asunga yo pozo ka mbongo na yo moko. Oye bako jere yango. Kiko chaka tujo makanisi. Na mbongo bazali kusunga. Ya mike et social. Ya bana et koma. Occasion de chute na bino na kati ya bote yona mwase lo boso na katango nyos. Et surtout weekend. Dikolo ya tumwa mike. Mike mike oye bazali kusunga. Bana na yo. Ule ke yomoko. Oza responsable. Oza na mokanda. Mwase lo aza na mokanda. Mais bobo y kosal, boko mi kuswana swana. Ta mususu, yo melaka, mama bana pe amelaka. Kaka tumwa bambongo wana ya bana, bo melaka bolangoka, me banyongo epai. Bana bazo zangati, na kechumoko ya propre ya kulata na zoto. Bana bazali salte, me mbongo na bango, ezali kokota na papa na mama. Ba iba ta kujire kutu yangote, bango moko bazali kubonde na yango. Tolongana bizali lewa na bien aimé bande ko balingami pwete bati afrique o bayebi makambo te bazaku tuna kabiso tawo bazali ko mona o ezali koleka ya ngonde biso to peso bango bia peto ko se yo moko moto vandi na biso na poto ke o changer o se comporter malam o longwa na makambo ya lukuta. Olongo na makambu ya lukuta, mensonge. Mwasi, abongi na mensonge te. Ezali, sonye pe mabe, komona ta mususu yo mama, ozali na lukuta. Na makambu, ozali koloba, ezali klerte. Omesela kokosa kosa mobali na yo, piru mema banenga na yo, ozota mwena bango. Ba yebe oke, mama wana, lokutawa atongawa yele me balingami ezali mabe tuluka témoignage ya bien pour ba famille na biso ezana valeur ke basi ba yebi yo uzaka mama moko mabe uzaka monoko uzaka sérieuseté nina libala, nina baninga na yo, nina entourage na yo, ozaka mama moko, soko misu moko, epazi makita. Ozaka papa moko, makambo na yo, ezaka terre à terre. Mais ce projet, mais mousala osala kate. Et en plus, ba charité yango yo esili ko kangama ezo futa de susute lo comme sala uzana na mwana muke uzana na nzoto kolongono lo comme sala il n'y a pas de saut métier il y a que des sortes gens sala musala o se porter de bote na yo longo na vie ya mandicité longo na kufingama longo na kocholama zala moto. Zonga sima. Zala moto. Conseil wane bien aimé. Bande ko balandi. Yabi soto solo la. Na banze zali. Po na yo moyoki. Po na yo moto zota langay. Yangoni na ekle opote to solo langay na yo. To pe sabi ya na baninga. O baza koutoune mitoune na bango. Yo pe tuna moutoune na yo. Oko zabi ya no. Longo na infidélité. Longo na débauche. Longo na misala ya mabe. Ya muyibi. Longo. Puisque mboko ezali mboko ya mibeko. Evite ke lobi. Oya kobela. Oya kozo problème.
Bon ça ma kambo ya di na yo. Bon ça ma kambo ya di na yo. Ozo msala ke ko dépendre toujours na ko senga senga. Ozana na makasi. Nzamba pe sur makasi. Ça ma pe sur makasi. Bon ça ma kambo ya mukanda na yo. Osala msala na yo na ndenge sengeli. Vous êtes à l'aise pour aller là, la base de ce qui est là. Bien aimé, Bande Kobalandi, abonnez-vous dans cette chaîne. Ce n'est que le début. Mes amis, à Zanabiso, à côté de ma cambo ébélé, oh, c'est une révolution bientôt solo là. Vous pouvez changer son gaillot. Et bon, ça les balana yo. Numéro Nabiso Ezali 0044 74 02 33 75. Et un like. Mon bye. Vous n'avez pas. Merci. Wabino, Gérard Kabetchovo. Bye bye.